La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Biasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Biasa TV. Très cher internaute, bonjour, bienvenue na émission na bino bakwa ngula. Tobeta masolo lelo, oyebi ke le temps est beau. Tosepeli mpe koyebisa bino ke bo vivre bien partout bolanda biso na monde entier. Et toyebi ke monde eza frappé na Covid-19 et surtout bino bandeko ya poto bo tenir bon. On eza message ya liboso topesi bino na introduction ya émission na biso. Voilà, tolingi tobeta masolo na moko ya baartiste ya Congo. Toyebi ke art mikolo na Congo eza ya kopela moto, donc ya kosakana kutu te, ya kosakana kutu te. Yango moi déjà ba président Caleb ndenge art ezopela moto, balancer recrutement kala te awa, azobanda mpe ba recrutement na ye. Yango tolingi biso mpe tobeta masolo ya bathéâtre yango na artiste oyo na kombo ya président Fidèle Le Rocher, aza déjà awa sur place. Napusanaka na pesi mbote président Le Rocher, bonjour. Toyebi ke Covid-19 ezali na mboka, président. Eza bongo, eza bongo. Nasepeli mingi vraiment kolonga bata yango nde yango oyo oyo congolais nyonso asepelaka komimona kozala yango nde. Ouais, batango yango oyo congolais to asepelaka komimona kozala. Toza awa, toye toluka yo. Nayebaki ke naboyi nabuka lokuta, nabuka lokuta na caméra. Nayebaki ke wana tournage, wana tournage nango nabi te, fo nakota na tournage, naluka président Fidèle Le Rocher, parce que namoni lokwa président neti yangi ya mayebisaka Lacoste ozongeli ye. Ah, kozongela vraiment te, mpo biso toya bambiaka ya bamasolo. Naloba yango chaque fois ke biso bandi média na moment oyo bato babandaki komonter na bamagnéto, bamagnéto soki oyebi na bane combien wana, naboyi na cité. Biso bandi basérie wana, c'est-à-dire ke baoyo bazoya lelo na oyo baoloba baza badanger. So todifférencie na mosala, différence etalisaka na mosala. Bato bauti na bamagnéto na vitesse oyo tokende yango na internet, na vitesse oyo tokende yango, babimiseli biso ba DSLR, tokomomonter na bamachine ya ba i7, ba i6. Tokumisa quand même mpe mundele mpo ndenge avarie science. Tokumisa mundele mpo mundele abakisi mayele na science wana. Yo nde moto olobi. Mais te, bapesa mundele merci mpo parce que ke Olobi yango mpona bana babima mikolo oyo, ndenge baosala succès na bango esala bino motema mpasi. Te, nga azala na polémique na mutu te. Succès, mutu komata, Nzambe kaka nde mutu adesidaka mpo mutu atombwama. Eza na bato misusu mpe bakenda koluka na gré gré, mais biso tellement Nzambe akumbaka biso lokwa caméléon, tokendaka malembe malembe. Yango wana nazokende mpe malembe malembe, mais kokompara nga vraiment beaucoup plus na bato te, mpo bango bamikumisaka, bango baya badanger. Mpo nga nayebi kaka danger ezalaka cabine ya courant. Nga nalala na nga danger te. Mais bino nyonso bokoma kokosela cabine ya courant makambo, omona badanger cabine ya courant. Mais bato baya mpe danger mpe bazali bato ya danger mpena. Kasi basali boulot na bango neti bapeti ya mikolo, bajeune lokwa bakonzo, basala boulot na bango danger. C'est normal. Elobela bango. C'est normal, yo nde moto okumisa bango. Siko nga naza na te, nga naokumisa bango te. Nga naloba nde mosala na omona baosala na Tobeta masolo na nga beaucoup plus ya tosolola vraiment kati oyo baplace oyo nga naoluka nazala nini, nazoluka nasala oyo en plein tournage. Naza en plein tournage, nazoprépare film oyo congolais azozela, naoprépare film oyo bato bazozela balia yango lobi. Ocomprendre? Bato bazozela balia film yango lobi. C'est-à-dire ke bamourin oyo balingaka bolingo na février oyo, na janvier, fin ya janvier oyo, baosepela, baozela nga nde na largue. Actualité eza pa na biso. Actualité eza mpa na bino. Pour le moment. Wana yo moto. Pour le moment na 2021, actualité eza pa na nga. So oza mpe okomona yango mpe meka osala kota kaka na banet, baobetelo masolo na nga. Ah, président Fidèle, ah ah, président Fidèle. Bon, tobeta masolo ya, tobeta masolo mpena ko toli mpena, tobeta masolo, toloba mwa eloko na président Fidèle. Aza en plein tournage, ndenge moko mpo azoloba yango, nga mpe nalobaki yango déjà. Président Fidèle, lelo monde ya vitesse ya théâtre ekomi monde, faut kobeta masolo ya kotourner mingimingi bakisi, baeffets spéciaux, kolimwa, bakindoki nde bakikedi baotourner mikolo. Donc yo mpe oyeka na balire wana ya bakikedi, ozotourner na épisode oyo to okotournele biso nini? Po succès nde evandi wana, succès nde bato baosala succès, bakikedi baosala bathéâtre kindoki, bango baolimwa banini, tout ça, succès nde evandi wana. Succès evandi place wana wana, yo nde moto olobi. Me meka mpe kotuna ata Kanza mpe ayebisa yo so succès evandi na bato oyo basalaka kaka babiloko, moto alimwe, moto apumbwe, succès ebombami place wana. Mais groupe Simba, est ce que baosala mpe babiloko wana? Tangelanga ko so groupe Simba mpe baosala babiloko wana. Yango omoni ke nayebisi yo ke loin de là. Omoni babiloko mosusu eza ya bana mike, tobetaka bamasolo nango te. Bana mike bakozala flatte na eloko mo moto atie pum, moto alimwe, etokima moto tala. Mais mokolo un responsable parent obengi théâtre bakike te, nazo expliquer yo ke bathéâtre wana eza bagenre ya bana mike. Bana mike, bato bakotalaka yango neti nga responsable, neti papa mokolo fandi na pana fanda atalaka bato wana otangela nkombo, aotikala otanga bango te. Oh, e nga na bandi, nga nasali mouvement ya Le Rocher. Bato oyo ozotangelanga bakombo na basala bamouvement te. Ocomprendre? Nayebisa yo, soki oyebi te, e nga na bandi na créé groupe Le Rocher. Bato wana otangelanga bakombo, soki soit disant tel kingani kingani, bango na batikala kosala groupe te. Ocomprendre? Na na expérience, bientôt na ofete ba 20 quelque na otangela wana, obenga bino boya. Ocomprendre? Nga aza na expérience par na nga. Ocomprendre? Nayebi eloko babengi matière ya art. Nga na produit ya baréalisateur. Ocomprendre? Soki ozolinga otuna mutu likambo, fo tuna koyebi: ah, Fidèle, outa wapi, obanda wapi, mosala no vraiment juste ndenge ozosala yango ozomema nini na obetelo masolo. Otangela na bapapa Kimbanseke te, eh? Bango bato bakima na C'est normal, tangelanga bango wana. Basila, bon, basila kutu. Yango nayebi so te kobetela nga bato oyo te, bana mike baolandaka bango. Eloko moko ekamwisi ngai, président Fidèle Le Rocher, yo ozalaka na moko ya bana Kikedi, Damien, mais oboyi kotanga komba Kikedi mpo natangi komba Kikedi na émission. Ye atangaka mpe kombo na nga te. Est ce que yo soyoka kombo na te atanga kombo na nga? Ah. Eza polémique te, kolinga kokotisa ngai te na affrontement mo ya moto oyo nga na ye naza na polémique te na ye. Mosala oyo nga asalaka eza différent na ya ye. Ocomprendre? Mai na mafuta, okomélange yango te, ya très très mystique. Donc yo, donc yo oleki ye, donc mai. Nalobi ke mai, nga mosala nasalaka eza baresponsable nde moto avandaka na palin, avandi ma papa ya mokolo, avandi na bana na ye, baotala baotala cinéma na nga, kotangela nga bamaboke te. Ocomprendre? Fidèle, mais bango basala succès mabe na Succès wana tunaka bakombo. Sikoyo nayebi so lokola yo otangi succès, sikoyo ngai na yo omona émission oyo, registre yango, bomba yango, totuna yango ntina 2023, totuna so succès wana ezala kaka. Okomprendre? Na biso yo so succès wana ezala, totuna na obomba émission, garde marche oyo makasi ti tokoma 2023. Yaka, ah, président Fidèle, eloko oyo oloba ye na nga, mais est ce que ezali bagauche basala basuccès ya grave lelo, bakendaka? Ah, mais gauche aza kaka. Azali, mais succès yango elobamaka lisusu, komona elobamaka lisusu. Papa, tosala mosala, tokomprenaka. Nga asali mosala na bahéros dans l'ombre. Nga na réalisateur, mosala oyo nga na osala, ye osala yango te. Moto otangelanga kombo, ocomprendre? Nga na fruit ya bana oyo tutengesa na tika, c'est-à-dire que naa na expérience part na nga ya mosala oyo naosala. Soki olingi odécouvrir nga, senge elema ya si je savais oyo naolance elobi awa, odifférencie ce ozwa ya bango kopie na yanga, omonaka écart eza. Président Fidèle, président aussi osiliki. Te, na fâché, nalingaka te. Sikoyo babetelanga babiloko mo boye ya biloko oyo bato baosala, eloko ya sali te, ezomona na mpwasa na bana mike baocorrige ke oh, place balinga asala boye. Ah, nga théâtre nga bakocorrige yango, eloko nga naosala bakocorrige yango mpo bana mike. Ah papa, totikaka babiloko mosusu ko, totikaka polémique. Tolingaka kosala, bolingaka kocompare, botala mutu na mutu na place na ye. Par exemple, okoignore nga lelo mpo ye azosala succès oyo ozobeta lisolo, nga asalaka succès à l'époque. Te, toignore te. So toignoraki yo, mais toyo koluka te ti na place. Obongo so to ndeti nde so tobeti succès okanza, succès okanza asala na bapapa, alobi est ce que ekokaka na bato wana? Mais ti lelo nga na respectaka Kanza, ti lelo nabangaka Kanza mpo aporta ebele, apesa bapapa ebele base ya koyeba koloba. Est ce que bobeta masolo na ye? C'est regrettable, hein? Na regrette makasi mpo bino bozwa kaka motu moko abimi lelo, abi ye aza danger, ye aza danger, abaluki na nsima, abi ngai nasala 15 ans, ngai nasala 20 ans. So vérifie répertoire na ye, aza kaka moto ya lelo nalobi, mais bokomisi eke 20 ans, 30 ans, non. Tokoloba eloko na président. Est ce que moto oyo otangelanga kombo amonta na Magneto? Président Fidèle. Te, natuni yo, moto oyo otangelinga kombo amonta na Magneto? Nde bana moto batie pose pan, bakesala générique. Ce qui est Na sûr, calculatrice. Ce qui est sûr, président Fidèle, biso toyaka komona kaka élément fini, toyaka komona kaka élément esili déjà. Kasi yango moni ke nakoyebisa yo ke terrain wana, moyen nayeba te ke bandaki komonter na magnéto to amonter na numérique eza te, parce que nga natala kaka rendement na TV suite naye koluka. Yango moni sikoyo ke nayebisi yo, bopesaka mundele merci mpo abimiseli bino bainternet, abimiseli bino bafoto shit oyo bakangi yo, photo ya numérique. Bokumisa mundele. Tobeta masolo ya mindele. Président lobi awa, topesa merci na mundele. Toraisonne ya biso baye baza na Londres, Christopher Songo na Londres, tomoni bongo Mabi ya Star TV, la patronne na Londres aussi, mobali ya Mabi ya Star TV, pasteur John kosala Nzambe, topesi yo mpe mbote na yo. Tokobosana te JC Meya de Boss, bino mpe toujours na Londres. Yes, ma petit frère de Jésus na Paris, tobosani yo te. Talaka yo, ozalaka penepene Mabi ya Star, moto abika na corona, bato ebele baoda ye, mais yo bika ye nango. Voilà, de bonnes choses na bino kuna. Bill Gates de Genève, ba Bill Gates baza ebele, oyo ya biso de Genève, Bill Gates, topesi yo mbote. Tozonga epai ya président Héritier, président Fidèle. Eloko nalobaki, tombokisaki yo, mais bon, kaka baméchant boulot, parce que Nga alingaka tosololaka bato oyo bayebi mosala. Comprendre, ezalaka bien mingi. Obeteli nga lisolo ya bato oyo basalaka bien, babandi début ti suka na bango kitoko. Obetelanga ba masolo te, par exemple motu moko boye ayebi place abandi, mais place ayoki esukisela, omiyeba te. Wana kobetelanga ba masolo na bango te, mpo nga Kitoko, toconclure wana, toconclure wana na sur olobi yango mingi, toconclure yango wana. Président Fidèle de Rocher, si je savais, épisode ezotourna mikolo oyo, tournage nango naye okota bino en plein tournage awa non mpe kutu bovide batableau te, nazioka pe levé parce que Nazongi série, nazongi vraiment série ya bavie na biso. Obimi, oyebi te, tozosala communauté de biens, oyebaki te ntina yango. Tala, yoka bien, soki eza cope na bino oyo bino bosalaka, naza na plein droit. Naza besoin osamba midi 14 te. Fidèle, pesanga mbongo. Est ce que nga na signa papier wana oyo otangelanga? Na signa papier wana? Na signa yango? Fidèle, avo bima, opesanga mbongo. Naa na mbongo te, nakosalaka mbongo ya viva te. Naza mpe na ta ya kose préparer, nabongisa mpe makambo na nga mpe futur na nga lobi. Wana okosa, Fidèle. Biso opesinga mbongo te na lopango oyo, obima te. Wana yebi so vérité, obima te. E Fidèle, yo moninga nani? Bamama kala kaka ti oyo kala wana. Nga vraiment, soki ebima koyeba, vraiment jamais. Okosi papa, okosi. Omoni yo na ndako oyo, okobima te soki opesinga mbongo. Si je savais eza na nombre ya personne, 8 personnes oyo aomonaki na bakisi 9e personne, abenga na telefone, alobi: "Président Fidèle, okosi biso." Mais 8 personnes suka eraté te, 8 personnes suka. Si on a débordé 8, mais toza na 7 toujours ya 8. Eh, si je savais, botira attention, eza histoire moko vraiment nazotourne yango na banorme. Bato misusu bakomituna ke ti mpo azotourne produit oyo ekezala vandi ou bien ekezala kaka diffusé na Congo ou bien etekama à l'étranger. Eza produit oyo baye oyo nyonso boza libanda ya mboka, bato bonavigaka na bainternet, bato oyo nyonso ya bayoutube oyo baza na bachaîne, c'est le moment ya kolocaliser kaka na numéro ezoffice na petit écran. Bobenga yango, bakopesa bino balo. To exagéré te, eza vraiment carré ntina suka, vraiment ezala bien. Ouais, ntina suka ezala bien. Président Fidèle, yo oza artiste, omoni makambo ya mboka ndenge etamboli. Est ce que masolo ya ba nation, ntango mwa pembeni na entre bino baartiste, babengisaki te? Congo, logique des choses, eza na biloko mosusu tokokota détail te. Congo ekoma ovivre na coaching mpe na chobo. Pourquoi nazoloba? Po motu nyonso akoma so azwi par exemple lisolo na ye, abuki yango mpo na ye, abengi bato na ye oyo ye alingi, abengi bango, baye kose réunir. Ndeti nga boye, naye kozala kaka surpris, namoni kaka ke déjà bato bazala na miroir, bato bazala pa chef de l'État, bazwi oyo ezalaki ya bango. Biso mpe tozela ta na biso, tofokisaka te nyonso, totala yango kaka douleur nyonso ekufelaka biso. Mais te, douleur ekufelaka bino te, président. Douleur ekufelaka bino, bino tout ekufela bino tout. Pourquoi bango bakokende pa ya président de la République, bakei kuna, bazwi mwa lar? Parce que pendant biso abengisi bino, bapesa lar, toyebi ke bato bakenda kuna, baprésident to wana bakenda, babodo basalisa, toyebi ke bazwa balar na compte ya bamasolo tu ndenge ezalaka. Mais en réalité lelo théâtre na biso neti na cote ya kozwa ba ba, ba, ba lieu de tournage omona te kena na bato wana baokende kuna lelo mpo bazwa lieu de tournage. Est ce que lelo yo soki olingi otourne, facilité ya kozwa lieu de tournage? Facilité lokuta mabe. Vraiment nasepeli mingi na question wana. Lelo biso so tobi totourne, tokóma na difficulté makasi. Mais oui. Difficulté ekoma makasi. Par exemple, nakoya boye, papa apesanga endroit na tourne, aboyi carrément, mpe motema na ye carrément aboyi. Vraiment alobi ke jamais bokotourne na ndako na nga. Mais so totali à l'étranger, bosepela na Banigérien, bosepela na Baghanéen, bosepela ndenge bongo na Bawest africain, bosepela ndenge bongo na Baindien, baotourne bafilme, bosepela, eza kitoko. Mais eza barelation na bango ezopesa bango bandako, bandeko na bango baza na bango na mboka wana, baopesa bango bandako. Mais biso nde nango baboye, nde naosaka tournage oyo, mais eza na ndako moko na nini nasobo, baboyi na tourne. Est ce que okotrouve wana mpe ndeko na nga, mpe frère na nga congolais, mpe ndeko na nga mobali vraiment? Aboyi kotombola culture ya mboka. Aboyi na ye carrément, ma préféré apesa bato. Apréféré atala ye Nigérien. Ah, c'est normal, ekufela biso kaka na kati ya motema yango. Moni Nzambe fa apesa biso bambongo ebele, biso mpe totonga bapalais ya danger ya ngolo, ata 4 5, po epermetaka biso tokosa mpe film na 4 palais, 5 palais vide na ndenge ya bien. Ocomprendre ke ya kosengaka sengaka bato mosusu. Congolais aza na ye kaka ndenge oyo alingi ya moya, kolobaka trop eza te. Mais nyonso okufelaka biso, mais Nzambe fa pambola biso, apesa biso bamoyen. Président Le Rocher, tokosisa na biso, tozwa appui eloko vraiment po tokata, parce que tocontinue mpe boulot na yo. Merci, merci. Eza na ndenge te tosalama après pièce, eloko nini oyo toko retenir groupe Le Rocher fosala po bana monde entier baya? Nazo prépare mingi mikolo, naza ma na posa ya koleka na TV makasi. Journaliste nyonso oyo okomona émission oyo, so oza na besoin oprépare omoi babiro, babiloko mosusu nalobi awa, soki omoni ke déranger, oyo olimbisi nga. Mais soki omoni ke oyo nga nalobi eza malamu, tokontinue kosala malamu mpo malamu elanda biso. Na kosenga bolimbisi epai ya Nzambe, epai ya motu. Par exemple, amoni ke akokota aye okuta mpe na katikati, akomona ke ngai na déborde, mais na déborde te, nalobi réalité. Nasengi bolimbisi na bato nyonso ebeti bango mabaku, baye oyo nyonso mpe esepelisi bango koloba na nga. Bobondela Nzambe apesa nga force so naloba kitoko mpo nafungola bavexo ya kati ya bien oyo bato bakosepela lobi. Yango wana, merci ya trop na baye oyo nyonso balingaka nga, oyo bolingaka Fidèle de Kaso, oyo bolingaka groupe Le Le Rocher. Groupe Le Rocher yango wana sur table. Naza sikoyo ndenge eza boye, Bacongolais nyonso oza na besoin kotala ngai, pour le moment naza na Famille ya TV, hein? Famille ya TV, naza kuna, nazoleka jeudi na 20h20, hein? Samedi eza rediffusion na nga na 12h, hein? 12h kaka, hein? Opusani kaka komona déjà biso, omona place tozobeta biloko ya sika. Parce que yo lokola moto olukaka polémique, tala babiloko na olekisa na 20 heures oyo ya jeudi awa, hein? Différence yango sikoyo na babiloko oyo oyo bato wana baobeta, ocomprendre na volume 1 na mati makasi, na kiti te, na mati na volume 1. Sikoyo banda ocompare na bato wana, miso na respecte. Président Le Rocher. Merci. Awa te funa pesa mpe pasi na nga. Te, opesa mpasi na mo te, toconclure wana. Président Le Rocher, bato batikali mingi na mwa bakeske se émission elingi esila. Émission mpena, donc émission elingi vide. Tolobi eloko, tokontinue na biso oloba eloko na président Le Rocher. Même après, président, question moko ya mokie: si je savais moi, briefing biso kaka mwa histoire nango mwa mokie kaka, eza histoire vraiment nini? Comme ça ovandisa bato na yo, tosisa na biso. Merci. Si je savais, eza ke so nayebaki, fallait pas. Eza na bato mosusu mpe balinga basi na bango, alingi mwasi soit ya cop, soit mpe alingaki ye na nzela. Ndenge alingaki mwasi, azali na comportement mosusu, aye okotisa na ndako, akoma olakisa ye bacomportement mosusu, amolakisa makambo mabe. Mwasi akoma otriche, mwasi akoma oyiba, mobali mpe akoma oyiba. Mais aondima te ke wana mobali na ngai oyo alingaka ngai na vie ere azalaka na ngai na ndenge aki fiançailles, tozalaka nde ndenge nini, sikoyo tokómi na position nini, papa na mama. Si je savais, eza cadeau ya bino baparrain, bino bamourain, bino bato bopréféra, bino bato bokotisa libende na loboko. Si je savais, eza cadeau spécial ya bino. Kitoko, président. Vandisa sikoyo ya yo bato. Merci na pasteur oyo nga nalingaka mingi, pasteur Shongo Shongo, Michel Shongo, coup de chapeau vraiment. So nga na vivre boye, naosanza luli boye, eza grâce no, mpo baprière no moto ezomotive jour au jour nga nazalaka kaka peto, nazalaka bien. Pasteur Shongo, danger. Madame Mérite Katoka, DG ya Famille ya TV, mama, bambote ebele. Bokontinue osala mosala kitoko mpo Congolais asepelaka. Nakobosana te église Espoir na Mawanga, 32. Ya pasteur Shongo Michel. Ah, pasteur Shongo, pasteur Shongo. Merci à trop. Ba nyonso bo préférera dimanche oyo oh, tout bolingaka nga. Dimanche oyo kaka ya lobi awa tokutana kuna. Eh, na mawanga. Voilà. Euh, esilisi awa nde bisika nde balobaka sombele suka bisanga bolobo suka bingwele eh, wana ndenge na biso elobeli pena ya, ya chabwala ya mboka Congo. Nakobosana te couple béni depuis le Canada, Dieu Magister Mwanza na mwasi na ye Justine Mwanza, ba dédicace spéciale na bino ba meilleurs vœux, euh, une année heureuse, de succès, de paix, de tranquillité et surtout beaucoup de productivité. Voilà, euh, tosilisi tokoloba eloko tokocontinue koloba eloko na chaîne na bino Mabi ya Star TV, bosabonne massivement, tokutana bino mbala nsima na makambo ya kitoko na biloko ya kitoko botika malamu. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne ya Sa TV, nakoleka nanga na chaîne ya Sa TV.